Matondo bandeko balandi ya émission Bayindo Bolamuka, mboto mabotama bino, mbote na bandeko yonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo, mbote mpe na bino bandeko yonso boyebi bongo kolanda biso na nzela internet. Mingi tomeseni koloba biso liboso na bino ezali be na ntina se yoko koluka kozongisa conscience ya moyindo na nzoto ya moyindo, mpo uta mwa ntango moyindo azali kotambola na kozanga conscience. Yango moyindo alei na fulu, yango moyindo alati na basuvatoma ya tombola. Na mokuse, moyindo mobola ya yambo, nzoka nde ye moto afandi na mabele ye etonda nkita. Tala ntina nesongi ya nzila Fumukusu Kiambu Nzala Mpanda na Ngola baye lisusu bongo kokoba misala ya 1921. Mpo nini te bangunza kati na religion africaine Vutuka Mfumu Kimbangu baye lisusu bongo kozongisa moyindo na esika abungela? Tala ntina manaka ma biso makobiangemaka bongo Bayindo Bolamuka. Tokolikia actualité alaki dominé na déplacement ya religion africaine, kotika bongo Kiwatomba, kokenda bongo na Mbanza Ngungu mpo na kocélébrer bongo 3 octobre, bokanisi lisusu mokaba na mbibu uta bamokondanaki Mfumu Kimbangu injustement. Nsima ya biso ya kosisa milulu na stade Papa Kitemoko kuna na Mbanza Ngungu, tosalaki deux mouvements ya grotte eyaki na ntina ya kotala bongo mayele mpe mosala ya tata akeli likolo na se. Bomonaki grotte oyo eyali mayele ya moto te. Lelo tokotia mpenza baelema wana te, tokozonga na manaka mobimba oyo ekosimba parcours kolongwa na biso Kiwatomba to Kinshasa, kokoma Mbanza Ngungu, milulu ya stade, kolongwa kokenda bongo grotte, kozonga na lopango ya Papa Kitemoko, esika kani inspiration ya nesongi ya nzela ya bobandi mosala ye. Ntango boyokaka makangamaki na Mbanza Ngungu, makofungwamela na Mbanza Ngungu, na parcours wana bokomona epai kani toyaki na tribunal esika bakondanaka Fumu Kimbangu injustement. Totelemisaki elilingi mpenza ya Mfumu Kimbangu. Bokolanda kolongwa na biso Mbanza Ngungu mpe kokota Mbanza Nsanda, epai wapi nesongi ya nzela baalaki mpe bongo liboso ya bapanzi sango mpo na point de presse, mpe kolongwa na biso Mbanza Nsanda kozonga awa na Kiwatomba na mboka esika kani biso tozwami lelo. Tolingaki biso na bino tomeka lisusu kosombitini ya makanisi epai wapi lelo bato batiki réalité, bato batiki l'essentiel, baye bakei na accessoire, bato bakei na maye mazangi ntina, bato batiki bavaleur, bato bakei na oyo eze anti valeur. Na bamanaka ye tosalasala, toloba moyindo azalaki acteur ya mokili, moyindo mobandi ya développement, moyindo moto aciviliser mokili to civilisateur ya mokili. Médecine ebotami epai na yo moyindo, écriture ebotami epai na yo moyindo, sculpture ebotami epai na yo, technologie, ebende, peinture. Na bato bakei na oyo baleki na Beaux-Arts bayebi, batangi musicologie, batangi filmologie, batangi histoire de l'art, bayebi ebandeli ya yonso art na bitape na yango yonso: art dramatique, art plastique, art nayebi te, yonso oyo etangami art, yo moyindo nde obandi. Moyindo moto ya liboso akɔtaki na kati ya bibale ya makasi, mpo bwato moyindo nde asali. Tolobaka bwato esalemaka na nzete nyonso te. Donc moyindo asalaki étude nsima ya komona libata ndenge atamboli likolo ya mai, nde moyindo asalaki étude ya koyeba lolenge kani libata azali kofanda likolo ya mai, azindi te, nde akataki nzete. Mais nzete nini? Mpo bwato ezali na nzete spécial bakosalelaka yango. Mabele batumbi ekomi ebende, moyindo. Bref, moyindo wana acteur ya mokili, moyindo moto asalaki moto, po ntango tolobi atumbaki mabele ekomaki ebende au fourneau, eyali moto ya makasi. Soko naino bomaîtriser moto te, bokokɔta te na invention. Moyindo wana acteur ya mokili, moyindo wana oyo ayebaki kobongola, komisalela biye biso aze na biango posa. Mokolo moko moyindo yango akomi inutile, mokolo moko moyindo yango akomi observateur ya mokili, mokolo moko moyindo yango akomi auxiliaire na mokili ye, mpo toyambaki bonzambe ya bapaya. Mokolo moko ekosalema, moto moko Kao, monsieur Kao, akoya na embouchure ya fleuve Congo, epai kani bakutanaki na bankoko na biso, kobanda ya manso ya mabe epai ya bayindo. Uta mokolo wana, moyindo ayebaki soko alingi akatisa ebale, esengi moyen mosusu, mpo ebale na ebale eze na bokasi ya kotiola na yango, babi courant d'eau. Fleuve na biso aza na double courant likolo nango, azali komona lokola azali na vitesse moko na mwa ralenti moke, mais na kati na ye to na se na ye, azali na courant na bachute, azali na mabanga. Bankoko bayebaki kosala baétude wana. Akokatisa ebale na kobeta nage te, mpo akokutana na courant mosusu, akokutana na bavague, akokutana na batourbillon, akokutana na mauvais temps, akokutana na mabanga. Nsima ya baétude wana nyonso, yango bakomprenaki bakokata ebale na bwato. Bwato, bayebi lolenge kani bakocontourner mai esika puissance ezali makasi, esika tourbillon eyali. Bref, étude mobimba esalemaki. Soko bango bapesi nkombo, balobi soko nini, Archimède. Bankoko na biso basalaki étude ya mai. Ntango tokutani na loposo pembe, bankoko babosani ke esengi na moto asala kobalana na ntango. Yango tobengi évolution. Tokomi lelo na période ya baordinateur. Race nyonso basali baordinateur na bango. Baasiatique bazili te baordinateur ya baeuropéen te, bango mpe basali. Tokomi na période ya bamissile soko balistique. Bato nyonso oyo bagarde bonzambe bazali kosala bamissile balistique, bacoréen, bajaponais, bato nyonso sauf yo moyindo. Depuis roi Nzinga Nkuwu azwa baptême le 3 mai 1491, moyindo akoma kocroire na force moko surnaturelle, Nzambe akosala. Mpo batangisaki moyindo, soko babeti yo mbata na litama ya mwasi, pesa litama ya mobali. Oyo nyonso akosala yo mabe, yo zongisa, buka kaka mabolongo na se, zongisa matondo, merci epai ya Nzambe, Nzambe akoréagir. Etikali bongo gravé na cerveau. Tolobaka christianisme ekɔta na voie pacifique te. Bakata basi mabele, bakata mibali mitu, bakata nzoto, maboko, bakunda mobimba, batumba. Ntango batumbi, tosalaka voyage na Mwanda village, bomonaka nzungu balaki kolambela baesclave. Oyo aza têtu, bakolamba mpe soki esi balambi ndeko na bino, bakopesa bino, bakoservir bino mosuni na sani, bolia ndeko na bino. Batia mwa ndambo ya mwamba, balekisa soko mwa tomate, bokolia. Oyo akoboya, ye lisusu akokɔta na nzungu ya lobi. Moyindo avivre baatrocité oyo. Génération bayaki na nsima, baaccepte christianisme, baaccepte message wana ke Nzambe abota mwana se moko na mwasi na ye Marie, aki na basemeki na ye mpe na Israele. Na nsima baveni wana ya Israele, basemeki ya Nzambe baalaka wana. Bato baaccepte yango e baoblige biso mpo koma mwana ya Nzambe, mpo Nzambe ayoka yo, il faut à tout prix oaccepte ke mwana wana aza fils unique ya Nzambe. Et depuis badécennies etikala bongo, bato baaccepta yango ndenge wana. Soki ondimi mwana wana, garçon wana ya nzoto mikie, automatiquement okomi mwana ya Nzambe. Nalobaka tosala part de choses avant na après. Après tobandi nano na avant. Avant christianisme ekota epai na biso, to avant ba religion importée ekota epai na biso, moindo wana ye wana première grande puissance. Tango tolobaka première grande puissance, mpo ozala grande puissance, il faut armée na yo eleka ba armée nyonso ya mokili, il faut médecine na yo eleka médecine nyonso ya mokili, il faut économie na yo eleka économie nyonso ya mokili, il faut technologie na yo eleka bato nyonso ya mokili. Yango bakobenga yo grande puissance. Bato bakobanga kobunda na yo mpo armée na yo ekobeta bato nyonso. Bato bakoya kodefa epai na yo mpo économie na yo eleki bato nyonso. Bato bakokima epai na yo sur le plan sanitaire mpo médecine na yo eleki ya bato tu. Bato bakoya kotangatanga epai na yo mpo science na yo eyali likolo ya bato tu. Yango wana babengi yo to kobengama grande puissance. Soko balobi Afrique eyalaka première grande puissance mpo biso nde tosalaka nyonso. Jésus de 12 à 30 ans, bomoi wana na Biblia eze te, me babi ayaka na Afrique. Bokomonaka alaka lion. Ntango alongwi Afrique azongi kuna nde ekokoma lion ya tribu ya Juda. Mpo nini akomaka lion te? Betape oyo atangaki, betape oyo atangaki nde matisaki ye. Bapythagore, bamathématicien nyonso ya mokili oyo tokoki kotanga lelo, badédier certificat ya médecine na Hippocrate. Mais Hippocrate atangaki wapi? Hippocrate atangi na Afrique. Hippocrate atangi na Afrique mpo médecine ebandi epai na yo. Géométrie, algèbre, mathématique, physique nyonso ebotami epai na yo moyindo. Tolobaka na bino lisolo ya Os di Sango, preuve ya mathématique oyo ezali la plus ancienne eyalaki ya biso awa na République démocratique ya Congo. Soko basitue yango lelo, preuve ya mathématique nini moyindo asalaki te? Wana tolobi avant christianisme, moyindo amisalelaki bie biso azali na biango posa. Moyindo ayebaki koembaumer banzoto. Moyindo ayebaki koembaumer banzoto oyo lelo tozali komona. Nzoto ya Jésus, bamonaki mikwa na tombe Talpiot, bakutaki mikwa. Mais bapharaon na biso bakufa, mpo lelo so toluki banzoto ya baAbraham eze te, banzoto ya baNoé eze te, mais banzoto ya bapharaon ezali. Moyindo ayebaki koembaumer nzoto ezali kosala bamilliers ba d'années. Moyindo wana, après koyamba bareligion ya bapaya, balobi bakutaka bankoko na biso bolumbu mitaka, bakutaki bankoko ya biso basauvage, bakutaki bakoko ya biso na état ya bonyama. Histoire falsifiée, histoire ebungi. Moyindo oyo balobaki l'Afrique est le berceau de l'humanité, mpo mikwa ya kalakala emonanaka na Afrika te. Berceau mpo ezalaki socle ya développement, ebandeli ya nyonso. Bapyramide oyo tozali komona lelo etongamaki avant Abraham. Oyo ezalaki kaka mpo ya kobomba banzoto ya bakonzi, lokola bazali kodéposer bango na babomengo na bajarre d'or. Bapyramide wana yango efandi te lelo. Mondele akolisi science, lelo makoki tasala gratte-ciel oyo ekofanda 5 siècle te, même un siècle eza mobulu, il faut bazongaka baretouche. Moyindo ayambi soi-disant bonzambe, soi-disant akomi kovivre à parfaite communion na tata akeli likolo na se, le Dieu tout puissant. Bango moko bakisaka baterme Jehova Rafa, Jehova soko nani nani, toyebi te yaka banani baattribution wana. Moyindo wana akomi observateur ya mokili, esaleli eloko bizangi ntina. Loposo nyonso bakoya koesclavagiser moyindo. Lelo tozali komona na bachinois bazali kobeta bayindo fimbo lelo. Na Baasiatique bakomi kobeta Baindo. Naino kutu bakolonize biso te, me bazali kobete biso fimbo. Baarabe bateka biso kwa nkoni, bakopiaki mosala ya tata na bango. Donc Ismael akopiaki mosala ya kulutu na ye Isaac. Loposo pembe ateki biso lokwa nkoni. Commerce ya soni, ya soni. Mwasi ya moyindo baviola, experience ya gynécologie esalema na nzoto ya mwasi ya moyindo sans anesthésie. Bazali kokata ye bapartie intime mpo basala nango expérience. Bafrançais balobaka to élevé de bas. Championnat ya Champions League ekobetamaka te na baterrain ya zelo. Tobandeli koloba to élevé de bas. Championnat ya malonga, ata division 1 lelo, Champions League ekoki ebetama te na terrain ya zelo. Zelotique, baterrain na bino zelotique. Lelo bangunza bayei, terrain nini bokei kobetela ndembo? Lelo bahomme de science bayei, terrain nini bokei kobetela ndembo na bino? Fumu Kimbangu bayei na 1921, batelemi, basekwisi bibembe, balobisi bababa, bamonisi baaveugle, batambusi bebonsono. Nesongi ya nzila, ntango bayei, basali allusion ya makamwisi lokola bango bayei na nsiku, bango bilaka, bango ntupa na madimba nde mai ya peto ekobima oyo bayindo bakomela lisusu mpo ekitisa soif to posa ya mai na bango. Ntumpa Fumu Kimbango, bango moko ntumpa ya Yakimpa Vita, mwana oyo bozali kotumba na ngai na mokongo, bango wana bakozonga mpo na kozipola oyo boluki bobomba lelo. Mbangu di mfika ya nswekama, mozipoli ya mai mabombama. Nesongi ya nzila balimboli makamwisi ya Mfumu Kimbangu ezalaki langage spirituel. Moyindo kufa sekwa, yango asekwisaki bibembe. Moyindo lobaka te, loba. Moyindo tambolaka te, tambola. Moyindo monaka te, mona. Moyindo alobaka te, aloba nini? Aloba na tata akeli likolo na se, aloba na nzela ya bavaleur na ye. Me lelo bangunza batelemi, terrain nini babeteli bale? Bakei na terrain zelotique, balingi babeta Champions League na terrain ya zelo. Bakobimisa bato diode, bakobimisa bato bepengle na nzoto, bakobimisa bato bavis, bakobimisa bato bamataba ya soko ya motane na nzoto te. Wana ezali baterrain zelotique. Champions League ekobetamaka wana te. To élevé débat, to élevé mosala oyo. Dimension ya combat spirituel ezali makambo mosusu. Ngai nakomonaka bangunza mosusu atelemi liboso ya bandimi na ye, basoi disant, bolimbisa naloba, basoi disant bangunza, atelemi liboso ya bandimi na azali koloba: "Bolandaka Mfumukusu wana te, c'est un magicien." Okomona ngunza mosusu abi: "Nga nazali roi de roi." Oyo azanga royaume. Ngunza mosusu alobi ye nde tata akeli likolo na se. Curieusement, tozali na banzambe basala mokili awa, twalaka na bango lelo awa. Nzambe asala mokili, twalaka na ye, mayebi te nini ekosalama lobi. Bandimi na ye bazali konyokwama, bazali kokufa na nzala, bazali kokufa na bokono, me ye soi disant nzambe asala mokili azali komona baterrain zelotique, baterrain zelotique, zelo na zelo. Champions League ekobetama kuna te. Ntango na esongi ya nzela bazali kolakisa mokili mobimba mpe bazali koloba notre voix: "Sans Fumu Kimbangu, l'Afrique ne s'en sortira pas." Botala, botala niveau ya championnat: "Sans Fumu Kimbangu, l'Afrique ne s'en sortira pas." Moto moko abimi, alobi: "Nga nde roi de roi, ngai nde Kwatulendo." Mais Kwatulendo oyei nano soko roi divin koya. Tolandaki na esongi ya nzela, soko roi divin koya, mais il faut akoma roi. Mais balobi roi divin. Il faut akoma roi, donc il faut établir royaume. Mais boyei lelo, curieusement mpe bato bazali na miso, mais mayindo bazali naino kaka komona te. Moto olobi alobaki na bino azali roi, tolali tolamuki, aluki akoma président de la République. Tolali tolamuki, aluki akoma ministre, esimbi te. Tolali lelo, bazali kosenga bakoma babourgmestre. Mais bango baroi divin, lelo bazali koluka bakoma babourgmestre. Basengaki même bakoma ba PDG quelque part, baterrain zélotique, biloko wana rien à voir na etumba lobiko ya loposo moyindo. Biso tozali koloba, tala naino moyindo wana lelo chosifié. Ntango tolobaka moyindo atekama na bowumbu, mais tokenda tomona dimension. Tolobi awa baexpérience gynécologique esalemaki na nzoto ya mwasi moyindo. Boimagine lelo, ntango kaka bolambaka, mafuta ekimela yo na nzoto, to mbeli ozali kokata mwa monganza, ezwa na mosapi. Mais te, bazali kokata mwasi bapartie intime sans anesthésie mpo batangisa bana ya mindele. Botala dimension, botala esika ezali kosenga koréhabiliter moyindo, kolongola moyindo na etape moko oyo bakomisa ye eloko esalelo, marchepied ya baloposo nyonso, kozongisa ye maître ya mabele na ye, kozongisa ya parfaite communion na tata akeli likolo na se. Bino bozali koya na babiloko bizangi ntina, boyei na championnat ya zelo, maladie nyonso. Bangunza bolongoli yango maladie scientifique, bokomisi yango maladie spirituelle. Lelo mbasu moye bahommes de science basalela yango barecherche eze te, mpo bino bobimiseli yango maladie spirituelle. Bamama ya quartier bandoki, surtout so bozali na mama moko na quartier azali mwa santé malamu te, alataka mwa maputa esi enzuluki, compte tenu ya pauvreté, bango wana bakoma kokangema bandoki. Yango bomoni mwa bondeko ezalaki na baindo esili. Biso toyaki koyeba mama ya biso alambi pondu, mama ya ngambo mpe alambi pondu, mais loko ezali bapondu elambemi na banzongo mibale ya kokesana, bino bokozwa sani ekatisi ngambo, bato ya ngambo bazwei sani ekatisi ngambo. Mokolo bino botii provision na ndako, bokokabola provision wana moke moke. Zwa petit bassin moko, tiawa, kenda kopesa pa mama na Gwendo kuna, kenda kopesa epai ya mama na Yeli kuna, kenda kopesa epai ya mama na Mantsukina, ndambo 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 ndambo. Mokolo bobuki bamangolo na nzete, bokitisi mangolo, tia ndambo na bassin, kenda presque mapango nyonso eza njonga njinga, bakolia mangolo. Mokolo bobuki mangolo, mokolo bobuki avocat, bakolia avocat. Mokolo bobuki safu, bakolia safu. Mokolo bobuki mbila, ndenge moko mpe na ndako wana kuna. Mokolo bakokotisa provision, bakotuna te bozali na yango to te. Bakoya kolakisa bino elembo na bango ya bolingo ekoya. Lelo ebandaki na bareligion importé, soi-disant baeglise de réveil. Biso tobaka baeglise de sommeil. Babandi koteya baétat d'âme. Okondima mama lopango apo apesa mwana na yo bilei, oyebi état d'âme na ye, oyebi misala na ye. Babandi kaka na kokanga bato bandoki, terrain zélotique. Babandi na kokanga bato bandoki. E lokola loposo pembe alandaka biso de près, tant physique que spirituel, bayebaki na eleko oyo bana bazali kobotama, bazali bana bazali koya na bokasi, mpo milimo oyo ezalaka ntango wana loposo pembe abomaka mingi, milimo yango ekobotama mpo sikoyo base venger. Akotisi système ya kokanga bana wana bandoki. Akotisi système ya kokanga bana wana bandoki. Lobi eleki ezalaki suki ya pembe bandoki. Mpo nini suki ya pembe? Ayebaki bakulutu wana balingi bakenda, bakotika quelque chose. Yango na mokanda na esongi ya nzila na "Voici l'arme de la colonisation en Afrique", alobela la méfiance devient envers le jeune. Akotisaki trahison, bilenge bazali kotrahir bakulutu, bilenge bazali kotrahir bakulutu mpo communion ezala te, mpo communication ezala te. Méfiance wana yango esalaka ya dénicher bavaleur loposo pembe, mpo bilenge bakomaki kotrahir bakulutu. Ah, kulutu wana babomba ye na zamba kuna, azalaki na mayele ya boye, ayebaki kosala boye, azalaki na secret ya boye, azalaki kosala boye. Babandi kolanda bango na bazamba. Tolobaka loposo pembe akanga baelela te, akanga bayauli te, akanga babolole te, akanga bitanga soyi te, akanga bavaleur. Yango bokomona développement ya Europe, ya Amérique esalemi kaka nsima ya traite négrière, nsima ya esclavagisme nde bamboka wana ekomi développé, mpo akumbaki na ye bavaleur ya Afrique. Yango wana bomoni moto asali telefone, moto asali ascenseur, moto asali moteur à combustion, moto asali filtre, moto asali presque invention nyonso, bokomona ke bayindo nde bakeli. Mais lokola bakeli na bowumbu, lokola bakeli na bowumbu, ezwi bakombo to baprénom oyo bamaître na bango bapesaki. Tobosana te, ntango bayindo bazali kokenda, commerçant azali kosomba bayindo, ye wana akopesa bakombo. D'abord ebandaki na marque, bazali kotia ebende ya moto, ebatie ebende na moto oyo ezali na lettre moko ya alphabet oyo ezali na kombo voulu par l'acheteur to commerçant. Ndenge totiaka elembo na ntaba, soko moto akosomba bantaba wana, nkombo na ye Maisha, ati ba mmm na bantaba. Ndenge bazalaki kotia na bayindo ebende ya moto, soko bakotia na mbunzu, soko bakotia na mokongo, comme ça ntango bazali koya, bayebi ke baesclave oyo nyonso, bamakaku oyo nyonso ya commerçant Kingandi, makaku wana yo moyindo. Lelo, 100 ans après ya kozala ya Mfumu Kimbangu, ya kosala makamwisi, 100 ans après ya Mfumu Kimbangu, ya condamnation injuste, 100 ans après ya Mfumu Kimbangu, ya baprophétie, moyindo akomi wapi? Moyindo akomi wapi? Te, prolongation inutile, prolongation inutile. Fumu Kimbangu bateyaki bayindo bazonga na bonzambe na bango. Fumu Kimbangu bateyaki, balakaki bayindo mpe bakozala na livre sacré na bango oyo ekobeta masolo sembo ya bayindo. Lelo basoi-disant bangunza, est ce que tozali koprôner message ya Mfumu Kimbangu? Yango tolobi bozali kobeta championnat na terrain zélotique. Bobima na ino na terrain zélotique te, to élevé débat, tokolisa dimension ezali mosusu, dimension ezali etumba ya barace. Yango boyokaka religion africaine azali koloba loposo pembe babetama mpe babetami. Dimension ya etumba yango wana, loposo pembe babetama mpe babetami. Dimension ya etumba yango wana. Dimension etumba ezali te oyo azali kosala yo boye, tata mwasi na yo, maladi oyo. Mais maladi nini tata mwasi akobwaka? Maladi nini tata mwasi akobwaka? Bato bazali kolia biloko epola, loposo pembe akobwakaka te. Lelo bomoni baannuler vaccin, Italie, France, soko na Allemagne basangeni, soko na Belgique baannuler vaccin. Mpo na nini baannuler vaccin? Vaccin wana mpa na bango eprovoquer baproblème ya bathrombose, baproblème ya batension. Lokola bagéraka information na bango, bakoloba yango te na Felika. Mais bato bakufi. Mais ntango baannuler yango, boyoki na bapays ya Afrique babandi koimposer yango mpo loposo pembe akozwa perte te. Biloko wana ebebi epai na ye, eza bien mpa na yo mowumbu, mpa na yo esclave. Bakisi oyo expiré, loposo pembe akozwa yango. Bachanger badate d'expiration, exclusivité na Afrique. Bilei, allez-y comprendre que lelo Belgique nde afournisaka biso 80 quelque pourcent ya volaille toliaka, c'est-à-dire biloko ya chambre froide, mwa soso, soko bacuisse, soko biloko eutaka Belgique. Belgique ekokota 80 fois na République démocratique ya Congo. Belgique ekokota 80 fois na République démocratique ya Congo. Mais yoka, bango nde bakolesaka biso. Vietnam akotindelaka biso loso. Japon, un quart ya mabele nde Japon atonga, mazalaka na trois quart ya mai. Akolonaka loso na bapaquebot, akolonaka loso. Mais yango wana azali kolesela biso, azali kotinda don ya loso. Ofandi, ozali kotala na journal, na chaîne moko, bazali kokumisa, konganga: Japon asali biso don ya loso. Mais eze mawa. Japon asali biso don ya loso, alonaka na bapaquebot, azali portion ya mabele ezali moke. Biso tozali na combien de pourcent ya terre arable? Combien de pourcent ya mabele oyo ekosala, ekopesa milona te? Bato bakei na terrain zélotique. Mokolo moko, Nzambe wana akokita, tout oeil le verra, Jésus akoalaka suspendu. Mais na minute oyo, avion kutu emati na aéroport ya Njili, biso atomoni yango te. Awa na ndako na ngai ya mosala, tokomona yango te. Avion emati na Mwanda, mais bato ya Matadi bakomona yango te. Bongo ye Jésus akotelema na position nini te? Akozonga na mapata kaka oyo awutaki na mapata. Mais Jésus abotamaki na mwasi na mobali, tata na mama na ye. Yoka, zemi ya Molimo Mosantu. Mais toyebisaka bino, bolanda baétape ya grossesse ya Jésus, bokomonaka eza zemi ya moto, eza zemi ya moto. Zemi ya Molimo Mosantu, tondimi ekɔtaki na mopepe, ekokɔta na madusu ya zolo, ekokɔta na monoko. Ingeta, tokosa bongo, tondimi. Soko ekɔti na voie oyo bazemi ya bato ekɔtelaka te, ekɔti na zolo, ekɔti to na madusu ya matoi, tokosi, tondimi. Mais mpo nini elanda procédure ya bazemi ya bato? Mpo na nini elanda évolution ya bazemi ya bato? Elanda 9 mois ya zemi ya bato. Mokolo yango, yoka, zemi ekɔtaki na mopepe, mpo Molimo Mosanto, moto ayaki kotika yango. Soko ayaki nango na plateau, soko ayaki nango na sani, bango nde bayebi. Mais mokolo yango zemi ekomi oluka ebimela esika ya bazemi ya bato ebimaka. Maria ayoki pasi ya koboto. Botika nano biloko ya baterrain zélotique. Mosala eza makasi na ntango oyo tokomi. Batractation politique, tozali koyeba te tokosuka wapi. Bato bazali na bapsychose. Lobi tokolamuka, nini ekokoma, nini ekoleka? Loposo pembe azali ko, petit à petit, azali korecontrôler lisusu, azali koluka lisusu korecoloniser bamboka soi-disant ezalaki indépendant. 60 et quelques années après indépendance, mboka na biso, 61 ans, moto ya 61 ans, mwasi esi aleka ménopause. Tata oyo mpe abotaki na ye déjà esi asili, atiki na ye kobota, mabota ekatani te epai ya tata, mais déjà abendi kimokolo. Mais lelo, nsima ya 61 ans ya kozala soi-disant baindépendant, badirigeant na biso, mais yango tozali koloba. Ba soi-disant ba homme religieux, bobima nano na terrain zélotique. Champions League ebetamaka na terrain zélotique te, terrain moko ya zelo boye te, kuna te. Totala niveau ya makambo. Me ntango bozali komona lelo ambassadeur moko américain azali kosala loi partout, akomi inspecteur de contrôle, azali na baminerai na biso, azali kocontrôle baécole militaire, azali kocontrôle politique ya République démocratique ya Congo, makambo ya CENI, abengisi baconfession religieuse. Un simple ambassadeur ya États-Unis. Mais bino bahomme spirituel, bino bozali kaka nano na kokanga tata mwasi ndoki mpo asengaki yo liputa te, opesaki te, papa leki ndoki mpo alobaki boyi. Kwiti milangwa na bauniversité nyonso ezali na baterrasse na kati. Bauniversité nyonso terrasse wana mpo moto amela jus te. Me bokendaka pai na bango. Yango tozali koloba, tocompare avant na après. Homme politique ya avant bareligion importé avivaka ndenge nini te? Entouré de sages, entouré de sages. Ayebi balobi roi Nzinga kwa bazali kozwa directement epai ya tata akeli likolo na se, yango akosalela na mokili. Lelo homme politique afandi, azali komona tombola, afandi, azali komona makoso, afandi, azali komona bisuka ya dindon ezali kokɔta na mboka na ye. Yoka, soi-disant pays le plus riche du monde te, kozanga bonzambe, baanti valeur. Yango ezali kose développer, yango ezali kozwa engrais chimique, bavaleur ezali kodisparaître. Nazali kolanda bato bazali koloba, tour oyo moto bakotia na ministère ya culture et art, il faut ayeba mpenza musique. Me nani ayebisi bino culture na biso bayindo ezali mabina? Nani ayebisi bino musée? Tolobi œuvre d'art te, misala ya bato eza ba œuvre d'art te. Soki ayaki basimple œuvre, mondele nde asakapara na yango te. Te, tolongwa na terrain zélotique, tolongwa na ino na baterrain zélotique. Championnat ezali très likolo. Ekomi ntango bayindo bazwa bonsomi na bango. Bolongwa na ino na bacahier ya consultation. Bandeko ya peve ya longo ebandaki kuna na baeglise de sommeil, bakangaka bana bandoki mpo bana baze mayele makasi, mpo bana bakotuna mituna mingi. Bana wana babwakami. Lelo tolobaka baenfant de la rue, les enfants de la rue. Rue nini abota mwana te? Ça passe, ça passe. E bana wana lelo bakomi victime ya bamakambo ebele, vente ya baorgane na bana wana. Est ce que bana wana bayaki mpo bavivre na nzela? Est ce que bana wana bayaki mpo moitié ya bomoi na bango eleka na nzela? Est ce que baoyo bazali kolala na bandako bazali plus congolais, bazali plus africain ke bana wana te? Tozali kopartage même valeur biso na bana wana. Motambu ya mundele e bino bahomme religieux, bino censé ya komona na molimo, bokei na baterrain zélotique, makambo mazangi ntina, comparaison. Bozali komisala baroi, bozali komisala banzambe. Fumu Kimbangu asalaki mibu 30 na boloko, borendre ye moke. Bokoki te kotambusa nkombo ya Mfumu Kimbangu, bokoki te kotombola nkombo ya Mfumu Kimbangu. Alors ezali na moto mobimbo oyo azwaki ntango atombola nkombo ya Mfumu Kimbangu, ye wana bino botalisi mandoki, ye wana bino bozali kosala culte mobimba. Olakisi bato mpasi ya bayindo te. Mfumu Kusu wana, mfumu Kusu wana. Me mfumu Kusu liboso. Ya babundi na ye, Fumukusu liboso ya banganga ngunza, Fumukusu liboso ya bilandi, bakolobaka nini? Sans Fumu Kimbangu, l'Afrique ne s'en sortira pas. Botala différence. Bino botelemi, boleki mpe na émission, bapesi yo une heure du temps. Une heure du temps wana, bayindo bakoliaka mabe, bayindo bakomela kisi ya mabe, bayindo baze victime ya makita ya mabe na baloposo nyonso. Na une heure du temps ozwai ntango mosusu na émission, Est ya République démocratique ya Congo elakamaka na balkanisation, bato bakufaka nuit au jour, bazali kokata, bazali kovioler, mais ozwei une heure du temps na etando. Ah, bandeko bangunza, soi-disant bobima na ino na baterrain zélotique. En tout cas, nabondeli bino, nalobi bobima na baterrain zélotique na bino moko. Bandimi na bango, soko leader na yo atelemi liboso na yo, abandi kaka fumukusu wana, loba na ye zélotique, terrain ya zelo. Champions League ekobetama te, Coupe d'Afrique ekobetama kuna te, et non plus Coupe du monde. Terrain zélotique, bana mike, ezali masano kaka ya bana, bakosakana na zelo bongo na bapoto mikie. Nazwei une heure du temps na etando, me natalisa pasi ya bayindo, natalisa monene ya Mfumu Kimbangu. Lelo makita mazali kokoba, bakoya kovacciner, contre expertise ekoalaka te. Bamédecin na biso bazalaka na contre expertise te. Oyo euti kuna, euti mpa mwana na Maria, euti epai ya Nzambe. Ndenge ekoya, ndenge kokota, tobima na ino na baterrain zélotique, toya kobalana nani esongi ya nzela. Esika etumba ezali likolo, etumba ezali likolo ya libumu pasi te. Libumu pasi, luka Kongo bololo. Osali fièvre kuna, luka pataka sakula. Ah, moto ezali koluka, luka kula nyoka, sangisa na mafuta mbila, nyema nyema. Toleka, tobunda na ino. Etumba na dimension ezali, etumba na dimension ezali. Yango bomoni, ntango na esongi ya nzela na 2017 akomi mokanda, lokola ezalaki championnat ya dimension ya likolo ya Coupe du monde, barace ezali kobunda, bato nyonso balobi azali korêver, aza neti nani mpo akomela badirigeant européen, azali na neti nani mpo akomela pape, asalela Macron lettre ouverte te. Bokomprenaki te dimension ya etumba, dimension ya etumba. Fumu Wamba azali komenacer Yawe. Botala dimension ya etumba wana. Boni boni bokotelema tel alors liboso ya bandimi, liboso ya bandimi, cahier ya consultation, otie soko nini, bakenda kokundela ye mikwa ya mbwa na lopango, bato bakosote mire na ye, bakundi esika boye. Bozali kocomploter na basentinelle ya bato, na balocataire ya bato, akunda eloko moko. Ntango bino bokoya mais zélotique, terrain zélotique, bapoto mikie. Etumba ya lisikawa, loposo pembe abetama, loposo pembe abetama, tobotola ye biloko oyo ayiba. Yango wana message ya Nesongi ya nzila, bakobi bongo misala ya 1921. Soko yo naino ozwi son de cloche wana te, kocritiquer te. Bazalaka baroi divin, lelo basengi bazala babourgmestre. C'est du charabia, c'est du charabia. Balukaka bamata mpo bakosaka bango. Yezu amataka, bakweya, babuka na loketo. Baterrain zélotique te. Lelo na baeglize, ngunza azali koteya Yezu mwana Molimo Mosantu te. Lelo na eglize, ngunza azali koteya Yezu amata, Fumu Yisu akokwisa soko makambo nini bokolobaka na. Mais c'est du zélotique wana, ezali baterrain zélotique. Bana mike bakobeta bapoto mikie. Me botala dimension ya likambo esika ekomi lelo. Loposo pembe azali kobetama kouta na biso mbanza nsanda. Toyei, boyoki Allemagne banzete epikwami na mopepe, France banzete epikwami. Mais ce que mpo nini bozali kotala, me bozali komona te? Mpo ya bino, soki akoteya moto atelemi liboso ya bandimi, tokolimbisa, tolimbisa mindele mpo biso tozali bana liboso, bazali baleki na biso. Nani alobaki kimu Yesu? Terrain zélotique, terrain zélotique. Fumu Kimbangu, kolo misala, balobi bakobetama. Yo soi-disant ye koprôner nkombo ya Mfumu Kimbangu, oloba tokolimbisa bango. Opesi message ya nani? Ozwei message wana wapi? Soko kolo misala balakaki ke bakobetama, balakelama mabe, yo soi-disant moto oyo oyei kokoba message ya Mfumu Kimbangu, yo olobi tolimbisa mindele mpo baze baleki na biso. C'est du zélotique. Kota na championnat ya dimension très élevée, kota na etumba oyo ezali kobundama. Fumu Wamba sika awa atelemi, Fumu Kimbangu afandi na ngwende ya bokonzi ya mokili. Est ce que bozali komona dimension? Est ce que bozali komona dimension? Ndeko ozali kolanda, bolongwa na ino na esprit zélotique. Soki ozali kobela, eza problème scientifique. Bato bazali kolia mabe, bato bazali kopema mabe. Leka na nzela na wenze ya Selembau, leka na wenze ya Ngambela. Mama wana abandi banda ntongo te pokwa, solo moko ezali kobima wana, nayebi te solo ya libobi, solo nini, me moto atei ateki nango mokolo mobimba. Soki olobi azwi typhoïde, soki olobi ye azwi michopo elingami, balobi te batata basi batikala na mboka. Batata basi oyo basengaka yo, baliaka mbongo ya libala te, opesaka bango mungu ya ndambo. Mais c'est du zélotique. Bana loposo pembe bakaka bandoki te. Bana loposo pembe, ata babimi makwanza, bazalaka bandoki te. Kaka bana ya baindo. Ndeko na yo akufi, atikeli yo mwana, église. Mwana wana tolandaki na esongi ya nzela koloba azali kosouffrir naino na manque ya affection, ya affection parentale, manque ya affection. Ayei epai na yo na mokili ya molimo, mpe baboti na ye bakei na souci. Tozongi trop tôt, mwana wana atikali moke. Mwana wana abandi kosubir, abandi kosubir. Lobi na 7, 8 ou 9 ans, botie libanda na nzela. Yo tikali na bana na yo na ndako, bazali kolia, mwana wana alalaka libanda te. Na principe spirituel, kaka mokolo ti mwana wana libanda, nde sika olongoli mapamboli ya bana na yo, obwaki mpe libanda. Na ndenge ozali kobwaka mwana wana, na ndenge ozali kobwaka mapamboli ya bana na yo bimisi na libumu. Bandeko balandi, tolobaka bolandaka biso sans tendance, sans parti prise. Nesongi ya nzila, Mfumu Kusukia Muzala Mpanda na Ngola, mokobi bongo misala ya 1921. Bango baye koloba na biso, depuis tobungisa bonzambe nde tokóma kodévelopper baantivaleur, bavaleur ebunga, mpo milimo nyonso oyo tobenda pene eza milimo mabe, milimo ya elakeli, milimo ya bankoko na biso. Milimo malamu ekenda mosika, ekenda mosika. Nesongi ya nzela nde bayei koyebisa biso tolongwa na mokili ya makanisi, tolongwa na korêver bavie na biso, me tovivre nde barêve. Tolongwa na ino na mokili ya kokanisa angelu ya mundele na mapapu ya pigeon, satana na mapapu ya ngembo, couleur na yo moyindo na mokila. C'est du zélotique, terrain zélotique te. Totala débat, totala komba esika ezali, totala komba esika efandeleli. Bayindo esengi sika bazonga na kiti na bazali na période ya renaissance. Yango wana bayindo, yango wana etumba, yango wana etumba. Ntango oyo tozali koluka Satan imaginaire, koluka ndoki moko apumbwaka, koluka moto moko abwakelaki yo maladi. Bongo soko bisuka ya dendo oliaki nde epesi kyste wana. Mpo bobosana te, na ntango ya bankoko na biso, bacancer eyalaki te. Tolobaka yango, même césarienne te. Bana mama na zemi azali kolia naturel, rien que na simple respiration bazali koyeba ke mwasi oyo, mwana na libumu akomi kodévelopper plus de poids, mwasi oyo na démarche oyo, mwana azali na position ya malamu te. Kaka na nkasa, kaka na bilei, mwana wana kobaluka. Mwasi akobota na voie basse, mwasi akobota na voie basse. Mais lelo, soi-disant bino bokutanaka na Nzambe, mpo toyebi bato mosusu bakendaka baréunion, conférence na ba quatre êtres célestes, bakendaka bacolloque na tata akeli likolo na se, baza kosala calcul. Tata akeli likolo na se bize kenda mpa Angelu Kanza, loba na ye bosala boye, ye mpa Dieu akei. Mais bato wana bazali kokoka te koteya makita mabe ya loposo pembe. Bato wana bazongi lisusu na korêver. Bato wana bazali lisusu koaliéner bayindo. Terrain zélotique, terrain zélotique. Botikela bana mike babeta bapoto mike. Dimension eza ya Coupe du monde, dimension ya Coupe du monde. Baasiatique barataka kobatisa le feu maréchal Mobutu mpo na esongi ya nzela. Abundaka etumba wana na révérend Moon, boyokaki yango. Mais lelo bazali lisusu kozonga na même procédure mpo babatisa mokonzi ya mboka, mpo oyo azwi République démocratique ya Congo azwi Afrique. Mais est-ce que bino mpe bozali komona to bino botikali na baterrain zélotique? Bolanda Fumukusu te, Fumukusu wana amimonaka, bolanda bangunza religion africaine te. Zélotique, terrain ezangi ntina. Botikela bana mike babeta poto mike. Boya tokɔta na etumba lobiko ya loposo moyindo, esika wapi tokoloba loposo pembe asili frein na descente, akofuta oyo asala bankoko na biso, akenda na banzoto ya bankoko na biso. Mbuta Lumumba azanga tombe. Lelo bomona baassassin na ye babelge alakisi biso linu, alobi ndenge tobomela Lumumba, ata nyama ya kanda abomaka ndenge wana te. Mino ya mbuta Lumumba, bozalaka sur baarracha yango ntango esi akufi to baarrachaka ye pendant torture, mpo ezalaka arenonce, achanger politique, ndenge ezalaki na ya Kimpa Vita. Kimpa babuki koni, loba kaka na bandeko na yo bayindo oyo osakolaki ezali lokuta, koni ezongi na zamba. Ya Kimpa Vita alobi nzoto oyo putulu ya pamba na miniti 2, mais mosala oyo na ye nango, yango nde ntina mpo na lobiko ya bato. Mbuta Lumumba ture, bomonaka elongi na ye na motuka, baza kobenda ye na suki, mais botala elongi lokola moto azali koyoka pasi te. Baesprit supérieur, baesprit de force. Botala dimension ya etumba, botala dimension ya etumba. Mondele abomi moto ya valeur, premier ministre ya mboka na bino. Bazali kotyola bino, balakisi bino lini. Tokoka même pas kolancer procès so na Giscard poète wana, tokoka te mpo bazongisa bilembo ya nzoto ya mbuta Lumumba, basengeli yango lisusu misolo. Ah! Ala. Matondo bosufri, tokabona mpo ya mokolo mwa lelo. Emoni liso ekotoboloko liso te, mayele mpe bwanya ezanga lipasa. Bango wana nde na esongi ya nzila Fumukuzu Kiambu nzala mpanda na ngola. Soko maloba bakolobaka edéranger yo, etungisi makanisi na yo, seke ekuti yo 100% inconscient. Nabandeli koloba nesongi ya nzila Mfumukusu Kiambu nzala mpanda na ngola, mokobi bongo misala ya 1921. Soko maloba oyo bango bakolobaka na baémission, na bamateya, esilikisi yo. Ebalukisi makanisi na yo na ndenge ya mabe, seke ekuti yo 100% inconscient, mpo soki ekuti ata 3% ya conscience na bomoi na yo, okozwa mokano. Biso tolobi kimia ya Fumu Kimbangu, balongo mpe bankoko ezala na bino. Tokutani mbala ya nsima na manaka esusu. Matondo mingi.